Bastar ebele basangani mpona kolela moko ya icone ya mboka na biso na monde ya art na nkombo ya mama na biso Shako oyo awuti kotika biso. Tolingi kotuna, mama Shako aza nani mpo na bino? Yambo nga nabimisa mpo nayebisa yo ke mama Shako aza nani, ete nakoyembela ata Nzambe moko na monoko na ye. Eza libre oyo. Dimimbewaka dimite chiche yaloseno lami onyashongo oeko suke suke ami ndokola mokoki nsima ya ndokola mooyoka ona olokoki nsima ya ndokola yo monga mowanje amilokoso bolangola elashame awije Jaki ya mbotu lolangola elashame tosamande ya mbuti so lolangola elashame. Nayebisi Nzambe kaka bolingo na ye, volonté na ye esalama. Vraiment, kaka ndenge toyebisaki bino, ezopesa mpenza mpasi makasi ya kobungisa oyo azalaki icone ya monde na biso art na nkombo ya mama Shako. Oyo toyambeli bino eza groupe oyo mama Shako abandaki kodiriger. Donc bana mama Shako atiki na groupe na ye, bango yeyo. Vraiment tofie toyambeli bino bango. Mama, tolingi toyeba mama Shako azalaki nani epa na bino? Ngai nde mpenza oyeba bino boye, nga naza monument, nazoya na mwana, nazoya na Viviane, nazoya na Bibi. Donc nga naza le sortissant de Sans Souci. Nga nde Shako na Sans Souci nde moto abimisanga. Je suis orphelin maintenant de père et de mère. J'ai perdu le papa Sans Souci, maintenant je viens de perdre ma mère. Baoyo nde bavandi awa baza fruit ya Shako, groupe Shako atiki bango, ezosala bapasi. Donc omona bato nyonso baloba mingi, bayebi Jaki te. Ngai abeti 2 ans na groupe Sans Souci, nalekaka na télévision d'abord, mosala eleka ti abandaki nga na kolekisa nga na kogo yango, beta nde libaya, comédien. Donc oyo nyonso makelele bozoka kalisanga kaka lokumu, nayebi kaka parce que esika ya baproblème nde maloba ezongaka pembeni. Mama, namoni yo mpo oyeba mpenza ntina kati ya mozindo. Toyebaki mama Shako awuti kokufa, ndenge balongolaki ye 3000. Lelo elekeli biso na hôpital oyo bapesa bango bacarte oyo bakenda kozwa soin. Eloko elekeli biso, mama Shako akende kuna 6 heures, baye koyamba ye 16 heures. Bato bazoloba ebele ebele ebele, eza lisusu nini te, eza boye. Nayebi te, yo oza mozindo mpenza na mama Shako. Mama Shako akufi lolenge nini? Mama, nakoloba boye, makambo hôpital na munganga te, na munganga te, naza kaka artiste simple. Mais mama, je sais qu'elle était malade, mais maladi na ye ezalaki ya komema kufa te. Mama azalaki na miono, mais basimbaki miono wana te, mais azalaki na mino baza kodéranger ye. Mais oyo nga nayebi, babelaka mino, munganga kolongola misato mbala moko te ya likolo. Oyo nga nayebi, mais place erreur esalamaki yango, moto na moto, médecin ezo évoluer. Mais mama, tosolo na ye jeudi, bayebisanga na ya na tournage, nasunga équipe mpona rôle ya bomama moko ezangaki. Jeudi akendaki te, mashikali nazala azalaki te. Soka nde jeudi nde tosololi na ye, vendredi maloba ekangami na ndenge lundi bamemaki ye, na ndenge mardi. Mama, okoki koloba nini mpo ya bato oyo bazokoma na baYouTube? Lelo nayoki olobi ke mama Shako na nini oyo balongolaki yango meme na liwa, mais koyoka mpo bajournaliste mosusu balobi moke mama Shako baperaka ye déjà miomi euti eleka déjà 2 semaines. Na likambo kokamwa, nayambi yo mozindo ya mama Shako, oyebisi biso ke mama Shako mpo balongolaki ye 3000. Mpona bato bazolobaloba, surtout na baYouTube, bato bazolobaka lobaka bafaux information wana, okoki koloba nini mpona bango? Mama, omoni baYouTube wana, ntango biso tokotaka kala parti mosala na 1994, ntango nabandaka na tozalaka complet. Liza azalaka, Malasi azalaki, Sans Souci azalaki, bato ebele bazalaki ya kala. Ozolanda ngai? Alors ba YouTube wana na comprendre te, bazoloba le mensonge. Moi, je te dis ce que ça ça malgré mais nabunga na ngai na télévision, mais nayebi ke natekamaka na ngai na producteur na ngai Emile. Bafilme oyo esalama na tekama eza na bango, bapanzi baya baoyo bakomonana te ndenge seke naza toujours en cours. Moi, j'étais proche de Mama Chaka. Mama Chaka akosala nyongo te, nyongo na ye atraitaki masolo ya indigène, ekomaki normal. Eloko alongoli nini? Alongolaki tali jamais alongoli nde nini? Alongolaki, azongi na ndako, azoya mpe na batournage na basouffrance. Bana na ye oyo baolela, oyo bakoyebisa bino, bazwaka na ye batournage. Nganda abengi nga naya kosecourir, ovandi mingi ya kosala mosala nde omoninga na ye. Tolingi totuna, tozomona mwa famille mpe koyi kozanga kobendana bendana te, mo baassociation mpe ezobendana bendana. Est-ce baza kointeresse bino mpe bato ya groupe na ye? Loba nani mpona courage. Azwa makasi. Est ce que boza néglige to bazobenga bino bayoka mpe mwa baidées na bino? Kaka ndenge awuti koloba, vraiment atondisami na pasi na mai ya misu. Bazobenga bango te, bazokipe mpe bango te. Vraiment ezopesa pasi makasi, moyen vraiment ya kozwa ye mingi eza te. Souvenir nini ya malamu oyo garde epai ya Mama Chako? Nayebi te naloba nini. Eza mama oyo alaki komikitisa, donc azwaki tike na ye, asangisango na batike na biso. Donc oya na ngai epa Mama Chako, bamama kotaleka ngai na projet te, nandimaki te. Le premier jour kokutana na ngai na Chako, aye kofanda kiti na ye, tobandi kosolola, tozoseka, abandi kotombola nga, toki na mesanaki na ye mbala moko. Kotanga Mama Chako esala ngai place na motema. Nazoka te, est-ce na monde a tokoki kozwa mama moke lokola Mama Chako? Kaka ndenge nauti koyebisa bino, bato nayambeli bino baza baoyo bazalaki na groupe ya Mama Chako, bana vraiment Mama Chako oyo ye moko abandaki kokamba na groupe na ye. Académie des Stars International. Mama na biso, souvenir nini na malamu oyo ezogarde mpona Mama Chako? Koloba boye, souvenir ya malamu mpona kaka bana mibale. Moi, kokota puissance, j'étais religieuse na couvent, kobima na couvent, kosala ezate, naye kokota na Sans Souci. À partir ya Sans Souci, déjà alakisi nga ndenge olata culotte, ndenge olata pantalon, ndenge ya kolinga mobali, nde naye kolinga mobali alinganga na télévision. E lelo naza veuve, natina mobali mibale. Et dernièrement, avant jeudi, asengaki nga na ya na bana, atala bana modèle bakoma. Mais Dieu propose, l'homme propose, Dieu dispose. On ayebisi kaka nzembo nayembaki, volonté na Nzambe kaka esalaka kaka, parce que oyo biso toyaki kokanisa akoki koyamba ata mosusu bana na ye. Po lelo so nabotaki likolo ya Jaki, alakisaka nga ndenge balinga, ndenge bavanda na mobali, ndenge basalaka boye, mpe alakisi nga mosala. Lelo oyo bana yango oza lela bango ye wana. Donc bana mibale. Merci, abonnez-vous sur notre chaîne Tech Production. Grâce TV, kaka ndenge epesa koloba, chaîne oyo ezokombata bachaîne nyonso ya YouTube. Bino bajournaliste ya YouTube oyo bokobetaka, bokobetaka, bokolobaka Mama Chako akuti na maladie esquel, Mama Chako azalaki na nome. Touti kolanda, touti koyamba groupe ya Mama Chako. Alobi Mama Chako akufi na nome oyo bino na YouTube keno bauti kopere nome 2 semaines. Yango oyo eza vraiment lokuta. Nga na partie de la presse, nauti vraiment na résidence ya Mama Chako, bisika nauti koconfirme Mama Chako akufi na lilu oyo balongolaki ye. L'hôpital, fallait pas balongola ye 3000 mbala moko. Bango balongoli ye mbala moko. Ndini balongolaka ngo moko moko? Mais likambo kokamwa, badocteur na biso ya lelo balongoli ye 3000 mbala moko. Yango ememi mama na biso Chako na liwa. Vraiment ezopesa mpasi kotala bastar ebele batondi vraiment na résidence ya mama Chako, esika bazolela mama Chako oyo azalaki icône ya monde na biso ya art, oyo awutaki kotika biso. Balobi soki oza na mposa oyeba basango ya mama Chako, lolenge akufeli, oyeba baprogramme nyonso ndenge kolekela, balobi abonné, abonné, abonné Pedro Production Grâce TV. Balobi chaîne oyo eye kocombattre bachaîne nyonso ya YouTube. Merci, merci, merci vraiment. Toza na biso elongo, toza na bino vraiment elongo. Mama, bonjour. Ah, kaka ndenge balobi, Gabriel alobi akoloba na ye te. Balobi mwasi kitoko, mwasi ya mbingo wapi, alobi akoloba na ye te. Ezopesa vraiment mpasi makasi. Aboyi koloba te na ndenge moko mabe, aboyi koloba na ndenge ya mpasi. Bazomona eloko ya koloba te. Balobi ngala voirie de la presse, mwasi lingala, toza na résidence ya mama Chako. Merci.